Mama nazo ba clair awa. Ezokota. Oyebi nalobaka soki oza congolais neti nga. Ko revendikaka droit ya batu te, revendiquer droit na yo. Okay. Toi na lelo yo moko talaka nini ekosala nga nazwa lipa. Naza clair. Oyo na likambo association te, oyo eza mboka ba licho. Soki famille na bino bazala mitema mabe, bongo bata libanda. Depuis pamba kutu nayebi te, nayebi kaka kombo ko ma HD, tu etikali kutu nayebi te. Nakangi kaka mpo na congolais, nayebaka mwa ata ndambo ndambo. Oyo etikali etali ngai te. Po makambo na ngai ebayani te na leta. Po makambo na ngai kobeba na kati baza na ke na ngai libe libela. Nazalaka clair. Donc wana wana na Congo ezalaka awa. Nazalaka congolais moko ya biba mama na koso te. Nazalaka clair. Linga eloko elingi yo, boya eloko ebo eboyi yo. Ofinga mwana batu tchel abimi na yo. Chez bango nde baliaka tabe toyebi soki tolambi te poseka bango nyonso. Kitoko eza nanu. Amoni mobali a changer aotala ye. Ake na ville amoni moto ya motoka abengi ye atika. Atika te. Babalaka modèle modèle nini? Yango libala po Ange nde abebisa nga na litoyi lokola écouteur. Nakamwe. Aboni boye ko. Ntango mosusu na parent jeune mpe marché obima a awa lobi coup d'état nzoto te. Ennemi na yo yo. Ah mutu. Yango nayebaki wana nga ennemi na nga nga. Oh mama. Mais nalobi yango awa te. Lamuka na ntongo boya kobima. Eh nga nalamuki te makambo lokola européen. Anti 10 heures nzoka nde piaka. Lamuka 10 heures omona kaka kobaye nayo ekoma ochange lokola nyama. Afundi yo. Eza kindoki. Merci fidèle chers internautes, nous sommes à Kinshasa sur KTJ Show TV Live, chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1, oyo esepelaka bino ba source information kaka nde nayebisaka bino soki osabona na KTJ Show TV Live okozala déçu te, ba news ya bien, ba info réel toujours na émission na bino bolinga mpe boprefera Tokundola Bosolo. Boyebi ke Tokundola Bosolo eyelaka bino ba actualité vrai, ba info réel toujours avec votre simple présentatrice Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Nayebisaka bino toujours e toyaka pa pasta kozwa mateya, mateya oyo edikaka biso. En tout cas mateya, mateya oyo toyaka sans offrande, ba conseil tozwaka toujours omesana kolanda ye na plateau na biso. Lelo lisusu tozo en fait tozo décortiquer na ye ba actualité oyo ezoleka na mboka biso mokolo ya lelo. Nakosenga na oyo aza na derrière ya caméra, Ezembo liso ya banzambe, Chardeli Tseka, mwana ya mokongo ya solo solo, fongolela biso plateau, zwa biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. Pasta, mbote. Mbote. Pasta, bien habillé. Ke malamu. Pasta, tokotanga na ba actualité ya biso mokolo ya lelo. Donc toyosala mpasi mpe mawa lelo basala Nzambe ya RDC. J'espère que omona pasteur Marcelo akufela mwasi, oyebi yango te. Ndenge mpe ba ya pasteur Bauti mpe eyaki, mais chose étonnante, tomonaki prophète de la nation, prophète de Lesi, alobaki mwa ba en fait maloba moko boye mpona matanga ya mwasi ya Marcelo, ba porter plainte. Okoloba nini mpo na pasteur ya Ndeko na ngai, omoni tolobaka verite. Bino moko bolingi ekoma ndenge ezokoma. Ya solo wana. Heureusement to malheureusement na répondaka mpo botuni. Mais biloko wana to ozolekisa ngai na matoi nakipaka te. Ya solo wana. Je te dis devant Dieu. Koyoka sango ke mosala Nzambe akufaki parce Baruti nayebi. Mais natalaki video moko moko alobaki ke soki tokutani awa te boluka ngai na lo na lola. Mais eza clair. Moto aleki bino kuta ava kende abike bokuta ngai na lola. Ebemba boye ngai nakolela yango te, eza kaka kokumisaka Nzambe. Merci Seigneur, moto alaki na ye place azokende, ngai mpe soki nakende na ndenge ya malamu tokokutana na na ye. Tozala clair. Ebembe mosusu ya mibale ya ya mama ya ya mama Kingani. Moto akufeli mwasi na ye ya bino nini? Yango nde makambo. Et puis nazokamwa en tout cas elekela chance kaka ngai nakipaka te. Ya solo. Yango mwa nalingaka bato ebele na matanga motu asa lokola ayebana te. Bakendaka kolela ye te, bakendaka koasiste ye te. Bakendaka nde koprouve. Ngai nakenda bakende ngai nde naza na nani. Nabetaki bino ba schéma. Soki olingi omona bato ya lofundu na matanga to na feti, tika ata feti ezalaka place ya fiere. Matanga eza place oyo motu tu conscience esalaka. Awa ye akei nga mpe lo lobi totano mama nazo bino conseil. Bibembo oyo toyebaka kala soki moto akufi batie na mbetu batie 4 bougie susu ezalaka ata na moto ayebi ye te ekenda wapi? Eza su te. Ah, bibemba kala ekufa echangea echangea makasi. Bibemba kala bapesi yo sango ya biloko ndoli ya mobeti nzunga fufu sabo onyati makoso na kanai eh, sango ebembe elingi kotonda na choc moko otondi babandi kokende salata lipapa eh. Bato nyonso na nzela na biso eh, esaki akufeli ekenda wapi? Ah, bibembe echangea Kokufa echangea makasi. Kala bibembe mama ya biso te akufi na lopango misato eh. Oyo nakoti na ndako na butu nazolenga natala kitalatala te onde nakomona ye oyo namoni ka ebembe nalongi ma butu mobimba ye na ye lelo elongi makambo na oyo ekenda wapi? Naolobela polele yokanga bien. Kala ezalaki moto ata aza assassin ndumba soki akufi hmm. bokozwa makambo na ye mabe botie mpe pembeni ekomi kaka susi e ndenge akei boye mawa e ozolatela famille na bato atiki ma mawa lelo ebembe ekomi place ya litio makasi mama epi bibembaka elingi na morgue te. Ebembe ezalaki ekufi na ntongo soki bake nango nde elobi lobo kuna ebimi nde nayebi kutu bandalela ngo na ndako botie babougie bolongola soki na sake botie na mbe na mbetu oyo nga nayebaki ti ntongo bazongisi ye bake kokunda epuis lelo oyo ebembe ekomi kosala 2 mois na morgue lokola Thomson. Bato baya na makambo ya bibembe ya kowumisa babola. Babola nde bawumisa bibembe na morgue. Ezalaki na ebembe yango bango bakunda ezangaki mbongo. So bandeko babi papa toke kokunda maboko pamba biso famille tala bana na biso moko matama esili na nza na nzala. Tozozela yaya mboka na yangola bateka 4 panier ya mbisi basangisa cercueil ebi ebima. Nde docteur yango atalaki ayoki mawa akomi ebembe oyo manka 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 tozela mokolo bakofu bakofuta. Banda ebembe ezalaki deux semaines elata na ba patron. Kota ba patron soki omoni ebembe ewumeli seke bana mowei baya na poto fo baya. Barate voyage mama nazobeta yo bashema ebembe eza na nzela ndenge eleka na misu nakofanda nayebi ke oyo mobola oyo moto yango ya mbongo me nakoti na kati ya cercueil te mobola bazwelake camion moko ebetaka nini na pasi sirene mobola elelaka deux fois te ekolela moko na matete mosusu ekebeta ti kota yolo seke bolole mama ya solo pasta ebemba mobola balelaka ye deux camps Soki baleli mobola eza na deux choses. De ndeni, de kala ndeni. Ou bien akei na banyongo na bango ya basi ya mapa ya quartier ou bien charge ya tiki baotala bana na mwasi charge. So bazolela ye te bazolela pourquoi osali biso coup d'état faut que okende. Nazobetela ba chemin soki azalaka clair. Mobola kaka mobola azalaka célibataire balelaki mingi te. Oh. Babetaka masolo tina moto ebembe ah. So babengi yango na telemi apesi motu mbote seke tolongi tolongoli goigoi naza clair. Oui pasteur. Omona te mobali aza bakufi azali célibataire mwana batelemi ndeni na sava wani ndenge ozokanga nini latiki atikeli yo nini aza clair soko kuna yango bayaka na ndako Comment so balance ba responsable ba telema otala kaka to nde tokende na ye balobelaka ye mpe de kombi te mpo ayebana wa wapi bazelaki bisi moko likolo likolo mpe salike na ezalaka chere te batala moto akenda kosomba tikalaka na mbo na mbongo ama nasala yango akotakopa mpe nanga na quartier ve dudu akufelaka ndeko na ye bapesi ye sisa kesomba seke petit john nga mpe nabukanaka te vie toke epuis abananga bavia bipeti oyebi ngai nga bivie nayebi yo pa to na bongo totuna oyo 500 tokoki moko mpe totikala na 100 nga bivie eza eya moke rien italuka ya 280 tozwi ebemba 280 yoka soki topesi cope na moto tobakisela 20 dollar so bapapier moko ya pembe tia su bakoli tia pembeni makola oyo ya mire abetango so esali 3 jours ekolongwa aso elongwe na sa mabele akoyeba lamuka otuna ya yo nanu okoka kotuna nga nani eza ya yo yo basala yo kosalela otiki nanu ni nini bakope saka 130 dollar ah mama yo nazali so nake na kota moto ebembe nazopepula ndele toyebana apesi nga ma marché Ok, boyebana bino. Na challenger. Nga soki na ebembe na leli seke intérêt eza na kati. Ya solo wana. Eh. Et puis yoka nga. Nayoka face. Problème eza na Congo. Marcel kolingaka bato na ebembe ofungolaka te soki oyebana. Vraiment. Batikala meketi mama kongola motema mabe. Bakoma kokota na makambo ya bato koleka me bato. Balelaka te. Bayaka wana bakokontrole cercueil, bakotala ndenge akufeleli, mosusu akoloba yindi, mosusu aye pe pembe. Ntango bakokende wana, eh, tala kolo ebembe akufela kutu azali koseka. Makambo eza na Congo. Oyo ebele polele. Mama, ah ngai ye. Et puis bino boye matanga, Congolais aza na fier ya lofundu ya mabe. Na place ya matanga mutu mutu abombaka ba telefone na ba fongola. Yo na matanga obimisi telefone, ozoyamba mutu akufeli na telefone. Na kamwe. Quel orgueil! Congo aza na maturité te. Ata mokie. Mama, mboka oyo eza na fièvre moko. Kongo ezolenga. Mokolo ekokwea biske nde bokondima nga. Ah. Hey. Président Fatshi eh, ana charge makasi. Azo diriger bato ba ba teti. Makasi. Or nga na bango bien na Afrique. Président moko te azelaka Sénat kata makambo. Aza te. Soki oza président africain, c'est toi qui commande. Voilà. Zala na cri ya lion bato babanga. Obutaka na cri ya lion batosali mingi. Azo ba polele ya oyo nga. Ekota pasi. Mama ndako ezanga fimbu bana basi bana basema ezanga mibali. Bakoyoka nga. Ya solo wana. Ondimi nga ondimi oboyi ofandi. Azobetelo polele. Nayebisi yo koyiba ya ba ministre ya ba sénateur ya ba député eleki na ya puku. Na nini opasa? Bayiba mabe. Mama, soki otali banzela bongolo ndenge ekomi. Wana kutu koloba te. Koma na na yolo médical. Koloba te. Kende na tous les deux banini ba nini. Rond-point Gambela. Koloba te. Likolo na se. Koloba te. Po aluka oyo balekaka bango nyonso wowo. Tala kote ya Ami Congo. Ami Congo, voilà. Tala kote ya kote ya Bralima. Bralima. Kobukana bukana wana batalaka na misu kara. Mais baliaka mbongo ya pays. Makasi. Comment bokoliaka ba 10 millions ba 20 millions na place mama na ngai. Makamwe. Fute na futa ma cher na place équipe ezopola. Équipe ezopola ba futa babenganaka ba cher misusu. Ya solo. Ena ba misusu basaka na l'état bakata bazwa bango to batinda bango lokola mama eh. Makambo wana kolinga pays oyo. Moni yango. Mama. Kongo elingama te, Kongo eza lisuma. Ata mokie. Lumumbu oyela biso makambo makasi ya. Makasi. Balotika toza indépendance ata na 2020 ya. Towelela eloko tokoka te. Oyeli kokota te, koka entraînement. Yango makambo. Quatre passe ya mbango toyebi mpo pemele moku mokuse. Komokamwaka. Ita ndenge Tchad aleki mbango. Ita ndenge Libye aleki. Biso kaka na kotine. Olukaka kobeta lelo obeta tomoyine mpe kizunguzungu surtout moto abeta kota 11 nde Rwanda ake moke fente biso nyonso mama Pasa makambo eza compliqué suka tozosibir oyo tomona te makasi. Yango conseil nanga ezalaka koyoka bato te, yoka yo. Ok. Yo na Nzambe nde bana contrat koya ko Congo. Talelaka soki otie makambo mboko na mutu okopike crise. Makasi. Mokonzi anga nazalaka na faute te. Tous les présidents ngaka mandat nakende malamu mpo sango ne ma emata. Bato atya nde ba foin foin. Alataka bele mpo nini ye nde moto azalaka na charge apesaka miso ele eleka. Mama nazo ba clair awa. Ezokota. Oyebi nalobaka soki oza congolais neti nga. Korevendikaka droit ya bato te, revendike droit na yo. Ok. Toi na lelo yo moko talaka nini ekosala nga nazwa lipa. Naza clair. Oyo na likambo association te, oyo eza mboka ba licho. Soki famille na bino bazala mitema mabe, bongo bato ya libanda. Nakamwe. Eh ngai ye. Mama na ba clair. Ezokota pa. Eloko nga na kotonda te na kokabela motu mosusu te. Na boboke na boboto natika na souci. Boke kokumisa nga ngai na sili nzoto. Jamais échange oyo. Ambotika kolo moki. Ya solo. Ngai te boboto ndenge ezalaka limité. Kote boboto esuki esu esuki. Aboni boye. Nakamwe. Oh. Mama na na polele ya oyo Ovanda. Olingi obonga beba. Soki obebi obongi. Obongi obebi. Ok. Kaka tobongi bongi ndenge tobe tobebi. Toye na boboto mboka eku ekufi. Tobetaka bango maboko bazosala kimoyi moyibi. Makasi. Omoni oyo babebi na misu babo babongi. Ministre ya justice pe mabe oyo batie likosa. Mama, ndako nanga oyeba bango te. Ah. Depuis pamba kutu nayebi te, nayebi kaka kombo ko ma Judith oyo etikali kutu nayebi te. Nakangi mpo na congolais nayebaka yango ata mbangu mbangu. Oyo etikali etali ngai te. Po makambo na ngai ebayani te na leta. Po makambo na ngai kobeba na kati baza na ke na ngai libe libela. Nazalaka clair. Donc wana wana na Congo ezalaka awa. Nazalaka congolais moko ya biba mama na koso te. Nazalaka clair. Linga eloko olingi yo, boya eloko ebo eboyi yo. Eloko eboyi nga, nakolinga ngo na nini? Na nini? Kongo eboya nga ya solo. Mama, boni boye. Nazo nakoza modelo. Naleketa ngai nataka kati la fiso nazaka na ngai na cali na libi nde nakoma ngu mutu. Mama vanda o mboka te. O mboka te. Mama mboka te. Tozopesa conseil. Ya solo. Mabala ekufi biso, tokufeli bana ebele, olingi bakanga moto misala molili mbala ebele kwanza. Na ntango oyo motu makodi, moto ya 30 ans na motu makodi ondele mwana 6 ans. Raisonnement eleki mingi nde eboti bambongi. Mama babundabunda oyo te natali obi te kosangwa nde epesaka motu raison. Ya solo. Nakomi na lipapa moko natanga nango moko nakomi evimba moko na se. Nasomba yango na Koweït 600 la gomme 600. Kongo nasepela ti na Koweït kota Gambie batandaka na balabala. Batelaka baketi moko boye na 900. Ezala eza na mai mpe ebimisa couleur. Soki ekauki couleur ebebi. Latango na mai lokola eza potopoto me babanga ke ketch. Yoka chantage. Bakopi na ngai. Mama ngai te. Ngai nayebi schéma. Ngai bale polele. Pasteur, oyebi longo ekwei na Congo. Mama, oyo ozoloba nsima, batya loi, batya loi te. Problème na ngai eza leta moko te oyo aza responsable ya mboka akopelaka na bamusicien. Linga ba musicien mpo na misiki na bango, betela bango maboko. Ya kosangana na bango bosololaka sololaka fo mpo ba musicien baza kwa bachele. Soki oza na mbongo akokangama, osili mbongo aki akimi. Soki politicien okangami na musicien mpe okokende te mpo kokoma lofundu. Eza interdit tina bapoto. Mboka nini ya ba États-Unis baleka ba musicien lokumu bayemba bakonzi. Bakomama. Olobaka na nga pete. Natanga te na na sagesse mosusu koleka 36 classe. Oyo eza kitomba. Mama yo gouverneur ministre bayango na ba musicien. Mais c'est étrange. Oyo bato nyonso bazotala motema wana solution. Eza lokola beau frère même na ndako na mama bokilo botikali tolo po kataka ti obimaka na ma na mama na mama bokilo. Alobi. Il faut tikala na chemise. Lokola mama bokilo respect mpe eza ezala. Population eza kwa mama bokilo soki mokonzi tika buzo buzo basala ngo nakoba nakobatama. Bateyaka bino. Nakula vi boyebi te mobosisi classe. Nakamwe. Nayebi te mama nakamwaka bango. Nabengaka koloba ebele mpe soki naotangisa su bango. Ya solo ko pasteur. Eza mapesi mosusu fosa bavanti mosusu te. Kuluna kuta aza ba mabe so omoni mama bokilo okota te mwana nesemi. So bongisa démarche. Masa mama bokilo na bino bokende na telemi na. Voilà. Azeli ti baleki aleki foyer ezo ezongi. Abangaka bato te mais mpona mama bokilo apesi respect. Naza mwasi ofe ofele. Pourquoi? Mama bokilo. Population aza ma mama bokilo. Nayebi te naloba nini. Ekoti pasteur. Tala, naza na ebele koloba. Makambo mosusu eza église te ya bino te. Te bana bate, botya Kongo na mabondeli, miyibi. Mama, bate ya Kongo lokola balinga lokumu bakutana na bakonzi na koba na kobatama. Bapia na bango bambongo. Pourquoi babisa bango vérité te Kongo eza na pasi bo changer bado badone. Voilà. Okabele 20 000 dollars 50 fukama na tya maboko mande u eumela o ministre député. Ntango akoya nikisa amoni bino botya Kongo na mabondeli okutanaki na ye mbala moko olobi te mpo na nini ntango osila yo nzoto na matama na peya nzala jamais oyo na gene eko ekoki tala oyo akoyoka nga sila nzoto na makambo na yo banga nzambe solo ndenge apesa opema ebele bazolinga nzambe te tala oyo nazala na ebele koloba nde nazo hésite kende tala buzobe etondi na bato batambolaka na komba nzambe pourquoi bapagano basambelaka te tofinga wambe bazalaka alipa bazalaka na hypocrisie mpa nzambe te naza mosumuki naza moto ya shimboki naza moto ya naza che che eyebana mokolo na kochange na change mbala moko me biso na ntongo bible na kidiba pan soki amoni bato akosi priere nzambe ntango azotala so matakanda yanga azokende kite osala mabe mobombela motu me ya ye ayebi ntango amwana kimi kaka azokosa papa ke natangaki epesaka kano pibele fu fufu nde bakretie mingi bazangani papa nzambe bakabelaka papa bapagano baye na verité bakoyokanga ezokota pasi mateya moko très compliqué. Compliqué o compliqué. Yango nalingaka ba eglise ebele ebele na balabala te, mindondo bakomisa kwa ba DCC tezobula. Oyo baluka lola. Makele eglise na elinga yango te. Mama, na biso polele eh. Tozosakana komba kolo mokili. Nzambe batambolaka nde na motu lokola kantine te, nzambe batambolaka nde na motema. Somo. Omoni teke bapasteur batye bandimi en otage, na bandimi bakomi kobanga pasteur koleka nzambe. Makasi. Surtout bapasteur bayebana pasi. Omona banani olobake nzambe na nga kaka dadi, ah, ebengela dadi oyo eleki nani ya baaméricain. Yango te. Mama na ndako madadi te. Oyo mutu dadi esike dadi elobi nini? Osobengi mutu diacre, pasteur, ata ndako sumuka eh babenga ya pasteur makambo ebe. Mais dadi te. Dadi te. Kaka na porte otobi topesa chambre oyo sobe pasteur tokota awa. Eh. Na ba réception eh pasteur ake maka maka. Mais dadi. Mais dadi c'est qui chéri okapesa pesaki mbongo mingi eleki ndele komi da dadi. Tolobaka koma. Kasi pa ministre pa avant kota hôtel faut l'attestation de mariage. Oyebi te. Okota wapi? Avant moto akota hôtel, kufa kota hôtel faut dans l'attestation de mariage. Ah, wana balobaka kaka. Oyo kosala ebele basala te kaka wana mama. Ebele banzela ekufi kufi babongisaka te mama. Kongo ezobela makasi ya oyo ya Kongo na 49. Sikokamaka Kongo epike crise ekwei. Population aza na souffrance moko alobaka nde te, olobaka makambo ndenge eza. Effort ya bato bafolisaka mpona kobomba basi na bana sona bamboka misusu nde bakufa kufa. Jeune abeti 25 ans na Congo, sasala bazobomba mwasi na bana, ofinge goigoi omboka batakati. Mama, Nzambe abombaka biso na bafaçon différent. Bamoni kobetaka masolo ya pasi no na bato tokomisa musafa. Motu moko te aza alesi na Congo apart miyibi. Tofinga mwana bato tiel abimi na yo chez bango nde baliaka tabe toyi soki tolami te koseka bango nyonso kitoko eza nano. Amoni mobali achange ala otala ye ake na ville, amoni moto ya motoko abengi atika. Atika te. Babalaka modele nini yango? Libala po ange nde abebesanga na litelo ko écouteur. Aboni boyeko ta mosusu na parent jeune mpe marché obima a awa aye mpe. Et puis moi jo oza mobali te, so babengi yo yaka na stratégique ondire naza ya yo kona na maseki te, po soki ozongi kolanda chez bino. Ya solo wana. Yaka ke papa yeyo likambo sa fana babongiselanga bini yo tozala wapi yo bana ngaka tokende boye. Wape koboya te, bafongoli mwa porte. Ozofungola mwa baportier mobali soki alingi osika fo pesaka bapiste. Ya solo wana. Songe namoni tokutana lelo kasi wapi? Nabanganaka te jeudi eske obi lelo me wa wapi wata baluka aza amoureuse mama yeba likambo. Te, nayeba yango te. Okofacilite nga nango mosusu na nga na kare te lokola aza souple, motema efungwami mpona respect etikaka na fufa te ya likweti ma funga nzela challenger otona pei moko. Biso mibali nde tokokemba Kongo soki mpasi ezoya, bino bozalaka na fefe, biso tomonaka mingai po tokomaka lokoso mitambola tambola lokola moyibi. Mama, ngai natambola na mboka oyo, naloba no modele natambola na Kongo, nakotuna yango 12 fois sana pema. Ya solo. Mboka oyo mabe aza koloba, nakotangela tule obi sur 24 commune, nakotangela balabala ya 22 commune moko moko ndenge eza nde nafuta balabala nyonso. Naleka trop, nakanga trop. Okanga ebele. Ebele. Mama, naloba no clair awa, omoni nga toke malene pays oyo eza pays moko soki oyebi kotala kote ozoluka te, okomona baninga koka baleki yo na mi na mingi. Yebake biso tu toya bakopera. Eloko ya liboso, elongwa na famille so soni de moi nde eza camarade akozwa. Soki okimi moi, ozangi nyonso. Camarade akozwa moi. Lingala mingi moi, soki nano ozwi te, kolinga moi elala te. Mama, devise na nga, soki moi eza jamais na banda nga koke na zongisa na pema nake su boye yo pemaka te. Ata na pemi na kolela wapi? Nga na nzoto toza mibale na kati ya moko. So napimele na ntongo kopia nga na zomi, soki tokomi na poko ye moto akodeklare tokolia sikoyo nini. Nga napimele kobima kaka ye moko asengi nga na pokwa nabimisi ye bebe asengi nga oso natambwisi aleli na tozwi lipa nga alela na kote male malewa manabima zoba eza te challenger place boyebi coup d'état nzoto te ennemi na yo yo mutu nayebali wana nga ennemi na nga nga mama. Me nalobi yango awa te, lamuka na ntongo boya kobima na nalamuki te makambo lokola européen anti disien nzoka nde piaka. Lamuka 12 heures, omona kaka kobaye na yo komo changer lokola nyama. Afundi yo. Etalela bato ekomi dede nde moto andolangwa na vera masanga. Soka nde nzali bando beta misu moli molili. Ere moko moto kwa ye monene azongi moke. Ere moko bando mikisa motu lokola omeli oyo nini? Ozongala nini? Soki oza na maîtrise te na lofundo osaka na quartier okende fama pela elala. Ntango nde ozongi nayebi nde fama boyo okende nza nzala. Moni tosambwa soki obimisaki ye na ntango ava bato baloboki okoluka lipa ntango ozozonga ongosambwa wa wapi eloko bajeune batikala nango yango omoni totongamaka na bato misusu me misusu batongamaka te. Tika nga na coupe na lipapa ekata me nabimaka ntongo na dependre na bato te valeur ekoyela nga eloko ezangi Congo oyo oyoki nga tolia pete yeyo nafungolaka makambo ya se Dorcas conseil gratuit bima kende cop na yango nde pesa kopesa olipa nzambe akotala te soki opiyaka to te lokola obimi oza na chance ya kozwa okokende lelo ozwi te lobi toi efe simba tobanda kotala na bato moko mibale misato lelo nayebani pa partout mbamba efu efuti yango moni azalaka laise nakomonaka Kongo mabe mokolo kote nanga lipe kobeba wana se nalongo makonaki Angola fin nakoyaka te naza clair ntango obetela mboko tolo te sana kasi makambo na mwana ko nalelaka lokola nakufeli moto nga basi bafuta na nga na arabis naolela ondele matanga mpasi ya Kongo mama nauti mbinza ti beya te makolo makolo ya makolo ko mama sona nazwa bisi moko boye okuna basengai nga 2000 fati kingasani nabi te na kati eteni po tokabola tike napusi na nga moko makolo ti beya te soko bana beya te ti kingasani nabi te kote kozala ata ba 700 bisi nyonso ta 150 150 c'est le 1500 ah ebonga mais finalement trajet ninga na bandolela mama oyebi 500 eza budget komatanga na fier te ntango nini obitiki na ndako nini osango na poche mama kokola komata bisi na esengo te toke kaka toke kaka biso wana bakomaka tomonaka na devant mangu embouteillage bato bokeki na biso mani malema malema be bapi bapile bino tobozala na mbambo ya nga nga bisa te esali 4 heures du temps nafandaka na suka ti bozongisa nga tike aumeli e zwa merci nazalaka mpe motu na se lokola mwana bungi merci saki bobotolaki so somi mama mi 5 eza somi wasosa na jibwe nazala su bisi te eloko liboso ete yanga kati kati so na keke abana koma koliaka mpe pembe ya quartier tokuta moto ayebi atie su ndambo mabo ya maboko même si projet na yo yaba mosika quartier okaa na frontière baba no kuna 4 mètre kokota na malewa bato balekaka te okoyebana na moteka tiaka chef baklia baleki kotaka malewa virgule kote oso koke balabala yango tondama ya fo kata fo kumba pa pantalo DJ wana moins cher wana moto ayaka te ndenge obima somi te ye moko motekaka ti baklia bazwa nde bandema ekangi bato nzela bitu bitura na eyala na funi yo tala donc na kamwe yango bapiaka nyonso ezalaka lipapa onani ata kolongaka sapatu te lipapa eza kwa danki adinda amata akakaka ye ye moko challenger ok nalobela kura bi otamboli nanga omona Kongo lokola na Europe okolelaka te so to na desa so te toba tobela nguba te tosomba nguba so tokomi kota mitendi epi nde kopilenga te ata nguba eza ya yo fo tokabola ngazo tosomi ngomi tokosopa nde ya mabele tozopona moko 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 te kotikala mboka topasai na kati ngopilenga yo ngai te toyebi eza koluka Pasteur, pardon. Tala, nayebisa makasi. Bino ngai. Evanda. Oyo bolingi na Congo, bolingi bolingi souci koleka. Nga kozala na souci na mboka oyo. Na kamwe. Nga nasema Congo. D'abord Congo natiela motema abwakisanga. Natala kasi na nga na Congo ebalani te. Baninga na nga na Bangola bakoma bato. Nga nini na Congo nasali 20 ans na mosala me badelevanga na bisi lokola moto ya libabe. Na kamwe. Oyo moke mpe ba chinois. Alinga kobima lisuma na église. Na kamwe. Bamboka bibambo oyo. Makasi. Ntango balingi bayeta bangolaka inaoluka te mosangi esalaka kaka boyi te ah boyi angola efuti nga boyi na nga mindondo boya kisala esali patron alingi akabaka mbongo te bapaipai alingaki epola nyonso atikeli yo poleka nango libumu nataka chinois oyo eza makambo kwa angolais ngai te tala nazoseka mpo ndimanga. Ekota pasi. Yango nyonso obali mobali manœuvre neti nga kofanda na ndako te, fo kokufa kotala. Nga na bimi yo mpe bima, ntango na autorisa yo bima. Soki oza na bato ekende okanga suki ota bikanga kanga. Zonga na ekolo. Nga baza kaka na ekolo oza mwasi abundaka na kotuna te place outi. Olingi ngai toke biso nyonso. Ekipe ezanga bataka bango nyonso balukaka. Nga nakei na neuf na corner yo mata na mi na milieu. Tuka coup de tête. Qui perd gagne. Okomprendre nga très bien. Ekota pa. Pona olobela yo. Kolingaka mpe mwana alingi klasi mingi te, akosisa mbongo pamba mpo akosalaka te. Ya solo. Otangi moke kima, ah na bado na nga, mwana na nga ye yo. Yo. Ya solo. Kama te. Kongo ese ebebe kozala mwana tina université na Kongo bitondo. Oyo batangi basisi kasi basi misala. Et puis soki moto otangeli français nde okomi goigoi maka makasi. Ya solo. Otambola koloko otala ba papier ya français, il avait dit, il avait mal écrit. Non. Jamais. Faut tambola na cascadeur. Ozo comprendre? Oyo ayoki ayo? Ayoki. Challenger. Merci beaucoup, fidèles chers internautes. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci. La confiance, pepe, fidélité, bopesa biso na KTJ Show TV Live. Wana boti kolanda. Invité na biso mokolo ya lelo oyo abengamaki na kombo ya Pasteur John Liteya Pete. Nayebisaka bino awa esika tozwaka liteya ya pete ya ofele, tozwaka conseil, esika tozongaka bato. J'espère que bolandi mateya lelo, en tout cas esali bien makasi. Merci na oyo azalaki na derrière ya caméra oyo nga abengaka Ezemo Liso ya Banzambe Chardeli Cheka, mwana ya mokongo ya solo solo. Babi umela na yo. Cheka umela. Ali umela. Eh? Okay. Challenger. Merci aussi na babone na biso nyonso. Nayebisaka bino ke yo mutu osabona, merci. Yo mutu nano osabone te, s'abonner massivement, okozala déçu te. Balobi ke yo mutu oza na Paris, États-Unis, Canada, Londres, partout dans le monde, olingi vraiment ndako na yo engela na décoration. Balobi contacter agence Eugène Botuli depuis Londres, okozala déçu te. Baosala mosala na bango kitoko makasi. Merci aussi na ba abonné nyonso. Merci aussi na Neville Toko oyo biso tobenga mikolo Sango Junior. Bye et à la prochaine. Eza kindoki.